nyonso ya Amen TV nzambe apambola bino. Ezalinga wabino évangéliste Denis Kalonji mokonzi na bomo nzambe wa bongo na kati o azana bomo lelo le pebana bela apambola bino. Apambola bino penza pona temps oyo bo pesi biso poto partager parole. Lelo ba nzambe nde mutu pesaka bomo lo ba nzambe mutu ekangolaka. Donc toye lisusu mukona lelo ba ndako na bino poto partager lelo ba nzambe. Ba oyo tonga ko rappeler que ba oyo ba sepela kana mamate na biso ba oyo to sepela na mosala oyo to ko sala soki ba lingi ba atteindre biso na site na biso ezali www.amennews.info wana ezali site na biso www.amennews.info wana eza site na biso soki pe boni bo landa lisusu biso na Facebook tozali na Amen News na Facebook tozali na Avenir TV poko landa biso tozala mingi ba live kuna penza soki nzambe apesi yo makasi nzambe apesi yo temps penza bokota kuna po na kolanda biso matin na biso to exhortation na biso penza mokona lelo ezali na mokanda ya Daniel 10 soki olingo tanga eza a partir ya 1 ti na 21 Daniel 10 1 ti na 21 ezali lisolo ya Daniel oyo azalaki na posa ke nzambe apambola ye azalaki na posa ke nzambe apesa ye réponse na biyano na ye azalaki na posa ete nzambe apesa ye loko oyo motema na ye ezalaki na yango posa. Daniel a décidaki ke a gêné akilabilia a gêné a prier po ete nzambe apesa ye réponse to apesa ye biyano na mituna na ye soko tangi okiti na se okomona ke bilobe ete nzambe ayebisi Daniel ke Daniel mukolo ya liboso yo decidaki po o gêner o prier ngai na yokaki losambo na yo mokolo ya liboso yo decidaki o gêner o prier ngai na yokaki losambo na yo pe na pambolaki yo tadi nzambe ayokaki losambo ya Daniel pe atindaki ange moko po ya kopesa Daniel réponse na ba problème na ye to ya kopesa eyano na mituna na ye me balobi ete soko tangi na 10 balobi ke Satana akangaki ange oyo akopesa bénédiction pa ya Daniel akangaki ye pendant 21 jours a bloqué ete po bénédiction ya Daniel ekomela ete mais depuis mokolo liboso ya bandaki losambo nzamba yokeki losambo na ye nzamba pesaki ye eyano mais pendant 21 jours Satana akangaki a bloqué ange oyo falaki akopesa ye bénédiction po ete bénédiction ekome pa na yete. Mais 21e jour, Daniel azwaki bénédiction na ye. Nkolo ye moko ayaki libérer ange. O il fallait qu'il ayako pesa Daniel bénédiction. Pe bénédiction à Daniel zaki libéré après 21 jours. Pe Daniel azalaki en possession. Ya bénédiction on nzamba pesa qui dès les premiers jours. O ya bandaki lo sambo to bandaki ko prier. Alléluia. Après 21 jours, avec la bénédiction, nous avons pesa qui est déjà dans mon liboso ou ya bandaki lo sambo na ye. Donc exhortation la biso mon konalo thème na ngo ezali 21e jour. 21e jour. Mbala mususu pe yo na bomo ina yo. Ezana eloko songolo to pakala oya ko senga nzambe apesa yo. Naibi besoin na yote naibi loko nini oyo zo senga nzambe te parfois esali ba jour ebele otako senga mbala musu nzambe apesa yo libala eleki mikolo ebele ozelaka po nzambe apesa yo libala ozwaka te o gêner o prier oke ba retraite biloko ndenge na ndenge osali po ete nzambe apesa yo bénédiction ozaki na oposa. Mais au monde a lokola que situation zo changer te. Mbala muso oza oposa na yo na ebia onte ko pe ozo luka mwana. Ozo luka mwana nzamba pesa yo mwana. O gêner, o prier, o sali nyonso ko sala po te bénédiction oyo mwana ozo mwana mais mwana zo yaka te. Ozo tala musu age na yo za ko pusana. Age ne comme avancé.
et comme ko créer musu ba problème na libala na mobali na yo ma musu kutu mobali no atiki yo ake ko zwa mwasi musu libanda po etalbi ngai na ko tolérer ce situation te il faut na ko zwa mwasi musu po na bota na libanda situation ezo ko s'empirer kaka plus ba prière oza ko sala plus situation ezo ko s'empirer. Madame Soupozo ko se retrouver na situation moko ye muso tanga ba classe oluka musala ozozo ate batonyo so botanga kina bango ba zumi sala mamsuku to bakomi na ba grade ya likolo mais yo luka musala ozoka tozo luka musala ya domaine oyo tangela e mususu ozozo ngote ba situation pe ko za le belé okoza ozo traverser na yango mais nkolo alingi ayebisa yo lelo alinga exhorter na mukona lo ke 21e jour na yo ezali 21e jour na yo ezali losambo yo sala kawana nkolo azali koyoka yango prière oyo zo sala wana depo bandaki mukona liboso nzambe azanaki koyoka losambo no pe azali koyoka yango Bible lobiete recommande ton sort à l'Éternel mets à lui ta confiance et il agira. Lobi demandez, il vous sera donné. Kuka sante ke lo sambo na yo, mato ya nzambe ezali makasi, po eyoka lo sambo na yo te. Prière na onyo susalaka. Atakutu, soki, ozo yoka, ubi ozo mona lokola, ke nzamba zoyoka yango te. Ubi situation ne zoko s'empirer toujours. No biso bandimi, to tambolaka, na ba sens na biso te. Bilobi ete, mais juste vivons par la foi. Balbite que oko vivre selon ce que tu vois. Oza ko yoka, oza ko monate. Babi, mais juste vivons par la foi. Biso bandimi to vivaka, ba yenge bene to vivaka na kondima. Lokola Daniel, azalaki na losambo, asali 21 jours. Akwa pe ko tika mokolo ya misato, mokolo ya mine, mikolo mitano, akwa pe ko abandonner ko tika lobike na bandaki talanga nazo gêner nazo prier. Mais situation nanga ezo changer te nazo mona réponse za koyate. Ye ayebaki te ke losambo na nzamba se ayoka kiango dès les premiers jours. Penza batindaki déjà ange pour apesa bénédiction mais Satan kangaki ange na ye pour apesa bénédiction o nzamba pesa ki était. Ako ape ko lemba ko tika. Imagine toi soka lembaka, soka tika kalobaki na lembi nanga na tikaki. Mais il fallait qu'il continue à prier parce que bitumbe zalaki likolo pendant 21 jours. Pour être bénédiction eza libéré. Mbala musu biso to lingaka nzambe asala makambu na temps na biso. Mais nzambe asalaka makambu na temps na ye. Nzambe asalaka makambu na temps oyo moni ke za bien pona yo. Mamsu nzambe aza komona ke soka pesi yo bénédiction wana le musu ko détruire yo. Ezala ba raison ebele o nzambe yemo kwa yebi o bénédiction eza ko tarder nzambe yemo kwa yebi mais biso blebete nous devons persévérer. La Bible dit celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Tu ne sais pas pourquoi bénédiction ezo tarder. Ebite pourquoi bénédiction ezo ko umela. Ozana compétition na motute. Mokolo yo obotamaka yo moko. Dato yo obotamaka yo moko. ADN to DNA yo babi na anglais oyo zanango kaka yo ne muto zana mutu muso azana ngote. Donc nzamba zana plan pona bomo na yo. Plan o nzamba zana na bomo na yo yango azana pona mutu mususu te. Donc otala te batu mususu mbala musubo bandaki na mutu kelasi bo silisi azumu sala yo zite. Bo balaki na mutu mbala moko ya azumu na yo zite. Yo bo zaki na mutu bo yo zu malade zo muyaza mbonsa te non. Donc moto na moto azana nzela nzamba trasa ki pona ye. Mutu na mutu azana na vie nzamba prepara ki pona ye. Mutu na mutu azana avenir nzamba prepara ki pona ye. Jour na ya miracle ezali. Moko na ili pamboli ezali nzamba prepara ki spécialement pona yo. Tango nzamba azwaki likanisi ya kokela yo. Ezalaka ka yo nde mutu azwaki likanisi ya kokrea mutu musute. C'est-à-dire azana plan pona yo. Ya bien pona yo. Bilobiete nzamba azana plan moko merveilleux. Ya prospérité, ya bien pona bomo ina biso. Regard na yo ezala fixé vers nzambe o abengaki yo. Regard na yo ezala fixé vers mokonzi o abengaki yo parce que 21e jour na yo ezali kolembate.
Kotala gauche droite, mokolo na yo ezali. Bénédiction na yo ezali. Kotala gauche droite, kotala batu, baza tout autour na yo te. Moto na moto azala mokolo na ye. Mona moto azala na tan na ye nzamba bengaki. Que tes yeux soient rivés vers le Seigneur. Regarde vers le Seigneur qui t'a appelé. Oya bengaki yo. Et avant même que tu sois formé dans le ventre de ta mère, il te connaissait. Il te connaissait par ton nom. Avant même que tu sois formé dans le ventre de ta mère, le Seigneur te connaissait. Nzamba yebaki yo. Ayebaki yo pe na kombo na yo. Nzamba yebi situation na yo. Ayebi situation na kombo. Ayebi loko ni ozala ngoposa. Ayebi sikani ni yo bali ko bande. Bilobeke azali alpha, azali omega, azali bandeli pe suka ya makambo nyonso. C'est-à-dire avant que tu problème wana oyo zana ngo ebanda, nzamba yebaki bandeli nango. Pe nzamba yebi katikati yebi suka na yango. Yo yebi yango to nzamba yebi bandeli pe suka. Eza lokolo ke na internet ko somba eloko na internet lelo. Ba yebi soki ba ko délivrer loko wana yo zali lokola ngaya naza na mboka ya Londres o na sombi eloko awa eloko wana uti emso États-Unis. Nako ngai na sombi eloko ba yebi senga ke eloko wana ko za délivrer mercredi ou bien jeudi. Ngana zana posa na yeba te ke eloko wana ko leka nzela nini ko suka nzela ngana sombi eloko ba garantir ke eloko wana na ko zango mercredi to na ko zango jeudi. Ce n'est pas mon problème nzela ou bien la yebi pe nzela ni eloko wana ko leka po komelanga te. Mais moto a tekelinga eloko nde muto ayebisinga ke zwa numéro oyo okota na internet otalaka évolution eloko sombi so ekomela yo mokoloni. Ngana okena beti numéro wana moni ya musuba bielo. Kwa nezasko na mai, bachango na masua, ekomi na Londres awa, bachango na van, bachango na ndako boye, to ne sika boye, ekomi na poste, ekomi na mukolo boye. Donc bangonde ba ebi itinéraire nini eloko ba marchandise na bango ekendaka po ekoma tie pa client. Donc ngai wana eza problème na ngate nzela nini to itinéraire nini bien na ngai to marchandise eloko na sombi ekozwa po ekomela ngai. Bango bato bazoteka nde ba yebe itinéraire o eloko na moyen kozwa. Ngana zotala ka évolution na yebe eloko na beti numéro 1 na yebi ke komi siko boy, komi siko boy, komi siko boy. Donc c'est la même chose avec Nzambe. Nzambe soka promettre eloko, apesi yo promesse ngena ko pambola yo. Tala ko s'inquiéter te na ndenge nini ko komela, ndenge nini Nzambe akosala po ekoma. No Nzambe yemoko akosala eloko wana ekoma esiko za. Bilobi God will make a way where there seem to be no way. Babe asala kanzela na désert. Bisika nzela ezali te Nzamba sala kanzela. Bana Israël bazaki na désert. Normalement na désert mai ezalaka te. Eyebana ki na désert eza bisika bikauki. Mai ezalaka te. Bana Israël bazaki na kati na désert, mais Nzamba bimisaki mai na désert bana Israël ba melaki. Mais pona bango bayebaki te na désert mai ezalaka te. Désert ezali bisika moko okauka. Bayebaki ndenge ni te, mais Nzamba akrea kanzela bisika nzela ezali te. Nzamba bimisaki mai na désert bango ba melaki. Alléluia. Tadi yo poza na poso e bateke ndenge nini Nzamba ko pesa yo mwana wana. Age na o se poussani. Okuso comme na age à ménopause. Oso komi bo situation za ko s'empirer. Chaque fois que n'est pas un médecin. Diagnostic bazo pesa yo ezali ko s'empirer toujours. Eza ko koma toujours olo koma malamu ezo to koma toujours mabe. Ndeko. Oyo batu ba lobby ezali yo Nzamba lobby te. Nzamba za Nzambe na miracle. Azali capable ko sala o ko lekela na ba médecin. Situation na yo musolo bitala situation na ngai ezoko s'empirer maladie ezo koma na niveau moko ke ba médecin ba biso ke niveau na yo e comme na niveau moko terminal niveau moko ya mabe ndeko bato ko to bakufa Lazare akufa ki bakunda ki atoma ko pola. Après 4 jours, Seigneur a ressuscité d'entre les morts. Allah musie kati na bakufi. Mutukuto akufaki. Abandeko bela akufi abandeko lumba solo. C'est la situation qui pire que tu as goleka. Même au konzo na bikamo, Nzambo abongo na kate. Alobi bolongola libanga, balongola ki libanga, balobi azolumba déjà solo. Mais pona batu, mutu azolumba déjà solo. Ako koma lisusu invité, ako zwa lisusu bon moite. Mais Yesu Masiya mwana Nzambe, oya sala ki mutu, oya kela ki mokili, oya kela ki biloko nyonso.
il appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Biloko ezalite ya benga kangote zala. Alobi bolongola libanga, balongola ki libanga pa bi Lazare sort d'entre les morts. Lazare mutomanda ko lumba solo. Lazare mutomanda ko bimisa solo. Abandak déjà ko polo. Mais Yesu Masia, mwana na Nzambe, oya bongo na kate, oya zalina bomo, lelo, lobi pe lebela libela, oya akela yo, oya bi matière nini a utiliser pour na ko créer yo. Ala musa ki Lazare d'entre les morts. Komi tuna te oye bate ndenge ni Nzamba ko sala miracle parce qu'aza capable ya ko sala miracle nyonso. Bana Israël bakoma ki devant mai na monana, bakoma ki devant mai na monana, balobe batali na sima armée ya Pharaon ezali koya pona ko détruire bango. Batali liboso bamoni mai, balobi soki toke liboso toko zinda na mai na monana pe toko kufa. Soki tozongi na sima armée ya Pharaon eko détruire biso, eko bebisa biso, eko boma biso. Mais bayeba ki te Nzamba azalaki na plan pona bango. Bayeba ki te Nzamba azali capable ya kofongola mai na monana bango baleka. Bayeba te Nzamba azali capable ya kosala nzela na kati na mai bango baleka. Oh Shelemonda Libra. Rabba is God. He never changes, the same yesterday, today, and forevermore. Father, thank you, Lord. Be magnified, be glorified. You are the King of glory. Nzambe afongola kimai na monana. Atuni Moïse, alubi Moïse maele sili. Bana Israël maele sili. Batali gauche na droite, isika okime ezalite. Balobi, toko sala nini? Toko suka wapi? To suki awa. Babimisaki biso na mboka na Egypte pote ako kufa awa na désert. Il fallait que to vanda na biso na boumbu. Il fallait to vanda na biso na boumbu kuna to continuer ko souffrir. To kona ko sala misala pona Pharaon. Mais baïba ki te Nzambe azala na plan pona bango. Yo pe komi tuna question pona nini na yaki na libala oyo. Il fallait que na vanda na ngai célibataire. Pourquoi na yako se retrouver na kati na libala oyo? Na boti bana oyo bazako yokela ngai te. Bana oba baby, bana oba komi boy non. Nzamba kreaka nzela bisika nzela ezalite. Il fallait na vanda na mokili pona ina bongola ki motema na komi chrétien na bondelaka tazi koyo kolela lela mikonzo pasi non. Nzamba kreaka bisika nzela bisika kreaka nzela bisika nzela ezalite. Nzamba tuni Moïse maele silaki ayeba kite ndenge nini ako trouver solution pona bana Israël ba s'en sortir na situation na difficulté o bazalaki na yango. Nzamba yesu Moïse ozani na liboko na yo. Ozana nini na liboko na yo. Moïse aibi na za nzete nzamba aibi bete yango mai fungwama. C'était la première fois oyo moto a panza mai pe bato baleki et salamate. C'était la première fois. Moïse a beti nzete mai fungwami bana Israël baleki. Maladie oza ko bela ba musolo bieke eza incurable. Ba biso ke na maladie o kisi ezalaka te. Na maladie o bato babika kate. Bato yoso bazwaka maladie o bakufaka. Tika na ebisa yo bana Israël devant mer rouge. Ezaki impossible pona bango, pona bato mokili, pona biso bato mokili ezaki impossible. C'était la fin. Mais pona Nzambe zaki na formule. Ayebaki formule nini ako bimisa ba na kati na situation. Mais pona bango basukaki, c'était impossible pour eux. Mais with God, all things are possible. Avec Dieu, tout est possible. La Bible dit tout est possible à celui qui croit. Dieu te dit ce soir que tout est possible. Jésus te dit ce soir que tout est possible à celui qui croit. Continue à croire. Continue à croire à la parole du Seigneur. Continue à croire à la parole de Dieu. Il ne change pas. Il est ton Dieu. Il t'a appelé. Il est capable de faire des miracles dans ta vie. Continue à croire à notre Seigneur. Nzamba salaki miracle bana Israël balekaki na situation na open Nzambe a créer formule oyo yo pona yo et c'est sili solution ezali soute Nzamba o sala formule poto bima na kata situation ozanangona malaise za ko bela quel que soit diagnostic o ba médecin ba mokilio ba pesio mais Yesu Masia azali de médecin ba médecin yemuta kela nzoto na yo ba organe nyonso zana na nzoto na yo c'est le Seigneur qui l'a créé et puis azaka capable ko réparer yango ba beke oye baby toza ko luka mutu pour ba changer mais Dieu capable soko konyo ko pesa espoir repa na Nzambe ko talate ko landa be exemple ba musute ke moto azaki na situation même lokola ngai akufaki et se détoraki ko landa biloko wanati landa la parole du Seigneur.
landa otala oyo yezo asalaki pona bato bazaki na même situation que yo a délivraki bango o nzamba asalaki na Biblia koyoka bato te kotala mokili bilobe mais juste vivons par la foi. C'est par la foi que nous vivons. Tout vivre na kondima oza tuza ko mona te tuza ko yoka te, mais c'est par la foi que nous vivons. Yoka ka liloba nzambe mingi, liloba nzambe nde mutu ezali busol na biso ya ono mtu kolakisa biso nzela koyoka bato mokili te. Mokili solution ezali ya kosuka, mokili solution to mokili ekomaka na suka, mais pas na Yesu tout est possible. O bato bamoni pe impossible, pas na nzambe ezali possible. Ezali na moto moko abandeki kosambela nzambe, azalaki na problème ya ba foi. Il fallait que baba remplacer yango. Abandaki ma ko souffrir penza makasi. Abandaki ko bondela nzambe. Nzambe akenda hôpital ba biseke il faut ba trouver donneur mutu oyo azana ba organe wana po ba zwa po ba remplacer ye. Mutu azana même azana même type ya makila na ye, en anglais ba blood type, bazana même blood type, bazana aza compatible. Bon, muto aza, voici le terme, muto aza compatible pona bazwa ba organe oyo aza nango pose pa na mutu wana ba pesa ngo pa na ye. Mais bande ko zela ta mulai bazo zela, mais ya lemba kite na losambo abanda ko continuer ko bondela toujours. Banda ko luka donateur oza compatible oba ko zwa organe oyo aza nango posa po ba pesa ye. Banda ko luka e banda ko mona na te, mais ye pa lemba kite na losambo abanda ko bondela, abanda ko bondela, abanda ko bonda ko de toujours ko bondela. Un jour ezana bateau ba lekaka porte par porte, ba tekaka ba assurance, ba tekaka ba biloko ebele, anda le porte par porte, mutu wana tekaka ba assurance, mais ye aza chrétien. Aya beti na porte ya mutu wana azaki na posa ya ba organe, anda luka donateur wana abeti na porte wana. Mutu wana bimi ba sololi na ye abia na oteka ba assurance vie biloko ebele mutu abite na za na posa na ngote na za na ngo déjà et tout bon akangi pe porte mutu wana ke tanga ya baluka ka bo nzamba yebisi abi omoni mutu wana na tinda ki yo awa po ya koteka assurance te, mais na tinda ki yo po ya kozwa organe na yo opesa epa ya mutu wana abi c'est vrai Seigneur nzamba abi na tinda ki yo pa mutu po ozwa organe opesa mutu wana azui téléphone abengi mwasi na ye a expliqué abina yo ki nzamba yebisinga que nangenda oteka assurance na ndako bona moni mutu moko mutu ana za na problème ya organe azoluka donateur, mais nzamba yebisinga ki ngande mutu fona pesa ye organe. Moi si na abi d'accord sur nzamba mutu ayebisi yo c'est-à-dire kende go ahead kende et puis osolo na mutu wana azongi abeti porte. Alors binzamba yebisinga que na yaki apona oteka assurance te, mais na yaki apona ko pesa organe oyo za en posa na lingna koma donateur na pesa organe yo za na posa po ete obikisama abia solo wana basimbali bakie na hôpital batali blood tap to type na ya makila oyo za na posa, c'est-à-dire compatible penza na mutu wana exactement bazui balongoli organe oyo za kinango bapesi mutu wana et puis mutu wana akomi bien. C'est-à-dire pona kolakisa yo que pona mutu wana ya bandeka ko bondela nzambe ya peseka elikene pa na nzambe ya bandeka continuer ko prier mayeba kite kote nini esika nini donateur akouta mutu o akopesa organe o ya zalaki na ngoposa ayeba kite. Donc mais nzambe na plan na ye nzambe ya préparaki ayeba kike donneur wana nzamba yebaki côté donneur wana ko uta nzamba préparaki achaki pe na nzela na ye po ya ko pesa ye organe oyo azaki na moposa. Donc pona ko lakisa yo ke situation oyo za nango ke nzambe ye moko ayebi ndenge na ko préparer solution. 21e jour na yo ezali et puis nzamba za ko préparer 21e jour na yo continue ko tchelike no na nzambe ko zele pa na nzambe za te ke ko lela ko se plaindre ko lele pa na nzambe te. Tango za ko bondela obonde déjà mukona liboso mikole landi banda ko remercier nzambe. Plus tu remercies le Seigneur, plus tu vas ko pousser na pembeni ya solution na yo. Plus tu vas ko remercier nzambe, plus tu vas ko pousser na pembeni ya solution na yo. Yo bete nzamba prometaki Abraham, aisaki Abraham ke yo ko bota. Aisaki Abraham ko bota
ozala père d'une grande nation. Mais Abraham akomaki na âge moko epusanaki. Soko tangi na romba beke Abraham alembaki te na foi. Mais on a continuer ko kumisa toujours nzambe. On a continuer toujours ko netola nzambe. Abaki nzambe yo lobaki eto ko pesa ngai mwana ko faire ngai le père d'une grande nation. On a continuer ko remercier toujours nzambe. Plus on a remercier, plus on a ko poussa la première bénédiction na ye. Timo kolomoko nzambe akokisa ki promesse na ye o apesa ki Abraham. Donc quelle que soit situation, quelle que soit et si kayo ozali, quelle que soit la difficulté aux anango, continuez à remercier Nzambe pour la solution à sa PC. Daniel abondelaki, moko aliboso, moko ambale, moko amine amita no ti 21e jour. Aïba kite pourquoi bénédiction na ye banda comme elle pas na été. Mais Satan a kanga ki anjo ki na bénédiction na pour na ko pesa yango. Mais 21e jour, nkolo ayaki ko délivrer anjo na pour apesa Daniel bénédiction na ye. Donc Daniel a lemba quitté pendant les 21 jours, il continue à remercier le Seigneur, et continue à prier, il continue à jeûner et à prier. Attitude wana nsengeli ngana yo ndeto zala. Tangu nano moni o nzamba prometa kiyote avant 21e jour na yokoka, continue à remercier le Seigneur. Yako pambola nzambe, yako netola nzambe. Yebsa nzambe yo zali solution a promena na kumisio parce que o pesinga on azala ngoposa, o pesinga mwana nazane poso, o pesinga libala, o pesinga mosala, o pambolinga na business na ngai ekende liboso, quel que soit nombre de fois oyo meka ki esimba kite, mais nzambe na bisio azali nzambe a solution. Quel que soit nzela nini yo pasaki, nzambe aza capable akosala nzela na désert biska oza koyeba te. Donc nzambe apambola bino, apambola biso pona liloba oyo oya pesi biso mokona lelo. Yazali alpha pe omega, ayebi bandeli pe suka ya problème na yo. Avant que tout problème na yo ebanda, avant que to zo problème oza nango wana, nzamba yebaki bandeli pe ayebi suka na yango. Donc au père de foi te, continue toujours kondima, pote nzambe abongo na kate. Nzambe azana bon moy, azale roi des rois, azale seigneur des seigneurs, ya yebi na kombo na yo, ye muta benga kiyo, poete sale la ye, abenga kiyo, poete yo, okababo moy no pa na ye, azali nzambe, abongo na kate, azana bon moy, lelo le pelbana libela, nzambe apambola bino, soki message oyo penza, e pambolio, soki message oyo penza, e touche motema na yo, tika ete okabola yango, partager yango, o share yango, et pas na bandeko, pas na batu mususu, comme ça moto mususu pe waza na situation difficile, ayoka pe yango, ndenge pamboli pe yo, et pambola pe moto mususu, waza na situation difficile, nzambe ya pambola bino, na kombo na Yesu Christo, waza li mokonji pe mosungu na biso, na kobondela. Seigneur, nous te remercions pour cet temps merveilleux, que tu nous as accordé afin que nous puissions partager ta parole. Nzambe lambika mo o nyonso ayokili loba o nzambe, tikete ya pambolama. Et si kayazali ko bela nzambe tiketo toucher au simba ye, et si kayazali pote lobiko ezo mana kombo na Yesu Kristo. O paza na pose ya libala, o azana pose ya mosala, o azana pose ya ba business ekende liboso, o azana problème songo pe pakala on a mentionné te mokondi. Tiketo toucher biske yazali pote azo solution. Ozali nzambe obongo na kate. Moto apesi matoyi pona ko yoka mate ya nzambe kotika epamba te. Donc si on anguya o nzambo pesa kingaye, nzambe na ko pambola moto nyonso o azui temps pona ko yoka mate ya nzambe. Tikete za la béni abondamment apambolama na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus, qui est notre Seigneur Sauveur, nous avons ainsi prié. Amen.